Bokoto, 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 Bokoto. L'air est grave, l'air est grave, le peuple de Dieu. L'air est très grave, l'air a sonné. Les Haïts aux Zaïrois d'abord, le peuple de Dieu. Pour l'amour d'Isaïe, ma belle à Bakoko Nangai, ma belle à Bakoko Yayona, Yekuna, Bandeko, arrêtez les distractions. L'air est très grave, Bandeko Nangai. Ma belle, Babotola Yango, mais il faut tout récupérer. Pour récupérer ma belle, tout ça, on a besoin de combattants fantômes, tout ça, on a besoin de Bana Bilaka, tout ça, on a besoin de diaspora, Babima, Baza, diaspora conscient. Oh, pour la tous sauver Mbokawana. Il faut tous sauver Mbokawana. Diaspora Bozana Chouate. Il faut tous sauver Mbokawana. Na monana noté batouba zwa mabele na bango. O ba koko ba se sacrifiaki. O ba koko ba bundaki. Bazu mabele wana ba kabi yango. Bazu mabele ba kabi yango. Bate kaka mabele te hein. Batekama, bino tubo za la kati ya batribalisme yona. Bino tubo za la kati ya batribalisme. Boko suka mabe. Bino bobo zo souteni Félix Tshilolo. Obo zo souteni Fayulu. Obo zo souteni ba Moïse Katumbi. Ba Jean-Pierre Bemba ba Mozito. Bozane bele ba Mbosso ba Bati Lukwebo. Boko suka mabe. Namboka la ganga zate, batu babana mabele wana bakenda. Bangus karnibon bakenda, bapapa bomboko bakenda, bapapa kitima bakenda, bapapa sete yale bakenda, bapapa engulu bakei, bapapa engulu bakei, baboboliko bakei, batu bakufi ba zaidi ngoma bakei, bakakuji bakenda, basamba kaputu bakenda, batu bakufi, et belé ba Moïse tombé. Hein? Ba to ba koufi ba millions de millions wana. Ma beyona ba sakarangarangote. Bino bandeko ya Félix et Tshilolo. Onde kuna bino a te kimboka, te kamboka. Azumboka ba Rwanda ba pense pouvoir sans pouvoir. Ye a ke kote kamboka wana. Boko futa. Bientôt là. Bientôt là, le jour de la libération est proche. Boko sibir grande humiliation. Mabele wana ezali ya ba Zaïrois. Moto moko aza mokonzi ya moto na mabele wana azate. Mabele ba yaya na biso bakufelaki yango. Bakoko bakufeli yango. Bapapa bakufeli yango. Bino bozwi mboka boteki. Bozwi mabele bokabi. Bokabeli Kagame, boko mobanga ba Kagame, ba Museveni, ba ta Kenya, dans l'état ba Bizimakara na baranae, ba zola na la suite hotel, ba vana na bango libela wana. Bizimakara zola la wana na Beatrice, Bisegman na Mofleri, ba Ruberwa, ba Vital Kamere, ba Kanambe, bouyebi très bien. Que batola bazabe étranger, bobete li bango maboko. Bino. Bino, tozo mona bino. Balobaga la parole s'envoie, les écritures restent. Mais les images restent. Ba image, tozo mona bino, nenge bo teki mbo kawana. Tozo mona bino, nenge bo kabi mbo kawana. Tozo mona bino, nenge bo zo sakana. Na bomengo ya mboka wana, peuple musalate, peuple eloko mokote, maite, eloko mo, bozo estremine ka peuple wana, bozo bomaka peuple wana, pon intere ya Kagame, intere ya Museveni. Yole ka finga loba nengo lingi, me biso tozo loba verite. Mabele wana za yon voulouz Kimbangu. Papa Kimbangu ya 1921. Bo nyoso, Bao Nyos, baza contre Mvoulous Kimbangu, kombo ya Kimbangu, kombo ya papa Kimbangu ya 1921, oya soufraki, oya nyokwamaki,
motinda bia tout puissant. Soboy tata non la maman non mais olingi tata bato mosus. Bomon nere binja binja me memi bino. Bomon nere ba pasteur ola ba memi bino. Ba memi bino na koufa. Ba pasteur wana. Ba pasteur tout bozali banda. Ba eko escroqué bino. Ba eko manipulé bino. Le peuple de Dieu. Ya hoto zoroba le 17 mars. Awa en Europe, biso tout na Paris. Le 17 mars, biso tout roza na Paris, na city na Zénith, mwana mwaswana, oana ya ya IDPS. Orgueilleuse numéro 00, Deborah Lukala, so Lukala, so, oya tiaka ba sili milayi wana, Zezabel, tala manzak. Hein? Deborah Zezabel, ale ki na page na lobi, na teki ba bien na kompeta. Yo Deborah, yo mwana moko a puku, yo Zezabel mobile no mota ekobise, kindumbise, hein? Tale bela basili, tala ba manzaka, okasa liyo azo luka antilope ali ya ye. Bande ku mwana mwaswana, ife to suki sa ye. Zenith yon ife pela moto, ba mama botinda ba email. Boti na ba email, boti ba makila wana, bo kota na sit na prefetine, bo benga partout. Biso tuto zo benga, na jounwe moko 10 fois, bana ba zoti na ba email. Moïse abi papa tika mona sa ba email. Moïse kaka zoti na ba 100, ba 200. Abi papa na tini na Zénith, na tini na prefetine a pare. Ba mama ba tata bo benga bana, bo kote na ba na ba na partager lelo ba video bozo ba filme tout ya makila ozo tangana boti nango ebele na prefetir boti nango na zenite pare ya mona bande kulangai nous sommes humiliés comment mboka biso tozole la bato mais bato mususu ba liwa ya bato tel bangote. Moi, na mouke Zezabel ou ya Deborah. Zezabel. Deborah Lukala, so Lukala, so ya ni, et Deborah. Orgueilleuse. Tala manzak. Bande kunangai. Tala manzak. Yamona bande kunangai. Situation en bou kanabiso, ils allaient très grave. Bande kunangai. Ba Rwanda ba yaka la 1996-97. République stuka ki na tanga zaye. Muzero la Désiré Kabila ye ya sali 3 ans. Enta ba Rwanda ba bomiye. Pona nini, muza boya ki kopesa mabele na biso epa ya Kagame na Museveni. Kagame oza, oza gangite. Se Kagame azo sakarapo ki sasa na ba diaspora ba za complice. Bato baza na poto baza complice. Na mona na noté. Tala na ba Iran. Tala na Turquie. Tala na ba Syrie. Tala na ba Ukraine. Bato ba Libanda. Tala na ba Burkina Faso. Tala na ba Mali partout. Monde za koubouje. Mais diaspora a zui mabela kabi. Diaspora kabi mboka. Diaspora accompagnateur. Ponini, ebele bakena kisasa, bakono sala bambiance. Zamba ko frappe bin. O tu boza na poto. O boza contre ma bilion. Bo contre ngaite. Nga zaka simple instrument ya nzambi. Zamba ko frappe bino. Ba malédiction zo tambo la likolo banda kona bino. Ti na 10e génération. Bate kaka mabelete. Bate kaka mabelete. Bate kaka mabelete. Merci na ba video. Oyo mama mungala salaki. Na moni mama deboulone TV. Mama deboulone pasali video. Merci. Na moni komanda eso. Merci. Ya edi bolombo pe merci. Na moni krisabo la pasali video. Merci. Bandeko. Botsa la ba video a mobilisation. To bloqué mon amour soyo, ya moulou ba ya IDPS.
Batindi na bande kunae. Aya ko défier Kimbangu. Aya ko imilé bitumbo biso na bino lelo bana bazo zo ba bac, bana bazui ba diplôme, makamba poussette dimina, makamba miibi ya bana dimina, bango bazoya na binjambe njambe. Debora mutatinda ko sabanje bazate. Yona na suite yo na ya mboka ngo soki nini yango wana dobeti le 17 le 18 comme ça tourner karaté ata peuple ngo bazazoba ata peuple ngo diaspora ngo koma fou diaspora mo ko comprendre que le côté mais yeba okukutala na yango debora lokala so lokalu soki debora ya manja kamila isabel ya basil lokasa tapi ya ba milizima ba osambela ala wa kuba yaka tukusuki sao le 17 yoana. Bandeko, mboka, mabele, kiwanza, bunaga, na ruchuru, partout, ba Rwande, ba botoni, plus de 30 localités. Et puis, ba Rwande, on a baza partout, tina kisasa. Ban Équateur, ban abandu, nou bazo boma, nan ango kolo bao. Donc, peuple na bandeko, la biso bazo koufa la bandu, bat bazo seka. Na bandu, Nayumbi, partout, bazo boma, awa na porta kisasa, bazo boma, bazo estremine peuple. Petit nanga Christian Botenge, na Dubaï, bato bazo boma, pe bato bazo tala, na mona nan lote, bazako estremine peuple, mais bato bazo tala. Bazo boma peuple, bato baza kotala. Biso tozo mobilize kaka. Ngai na le kaka atala ba video bele koti. Men na l'oblige kaka. Na sala moa video pona na fortifie kabino. Bandeko. Biso tozo le kaka po to denose bino. Biso to terpele bino. To denose makambo ezo le kaka. Monisco azo souteni. M23 Monisco soutena Kagame. Na yore Moseven. Monisco ne yapo na bisote. Me diaspora tikila Monisco avana na mboka. Na ba peyi mosusu ka ba Mali. Ba Burkina Faso. Mote linga kepela. Mote linga kepela. Metala ba Kongole. Peple ya ndengeni ni Petit Moïse. Boke churo ngombolo. Yangona bandeko langai. Na kumisi Seigneur Dieu Tout-Puissant. Le Créateur d'univers. Tata nzambe na benyo na mono kwa bakoko na ngai. Zala na nga nengo bomba nga na libu mama vero. Na benyo mungu baba papa nzakomba. Nzambe oya sala ki likolo nase. Mabilona opesa ibiso po na toke mbate. Mabilona opesa ibiso po to zala be esklavi te. Na bele liye sumasi ya mwona nzambe. Alubaki tout est accompli. Bino tubo kutalaka na Jezi. Jésus a bimé la gana 9h, na 9h 2 minutes. Jésus a bimé la gana na 15h. Jésus a bimé la kiopo. Bo pie ba mama. Na sur bani na ba mama. Po ba mama moutoubaka no tonu sa beglise na bina potoa. Ba mamo, o ba zo piaka bango tongo midi poko. Jésus a bia za fatigue na bino. Bo te kotanga rakombo na e. Na e psa bino bo karangote. Pour le bâtir, pour antichrist. Binon de vos antichrist. Pour nous avoir perçu nous mabele, pour perçu nous avons mon Congo. Pour comme il adore bato. Bato, pour comme il s'y va nous banjambe. Pour comme il s'y va tout banjambe. Nous avons besoin moko. Ou à cela, bas chinois, bas japonais, bas coréen, bas américain. À cela, mokilio, mobimba. Nami kolomoto, bas septième, appel maki. Banzambe bakoz à la dette, banzambe bakoz à la troite, banzambe bakoz à la sate, ngai nzambe, mutuzala mukili, oliaka fumbwa, oliaka bilolo, oliaka tupo nzamba ze esprit, me bozobe nga mutu azanzambe, pona okufa, miracle nini ya sala. Bozobake, mutu anaza nzambe, metang mnu boluba, Dje d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, oh! Ba kosali na makamu na bino. Bango ba sisa mission na bango.
Abraham yona na ba bana na e ba Jacob ba kenda kala hein ba kende kala ba kende kala Dieu d'Abraham d'Isaac Jacob Zambia apôtre Paul oui Zambia ya Élisée Élie Mardoché Esther oh ba ya kala awa rien à voir. Baninga bazo défendre ba mabele. Baninga bazo bundela mabele. Mais bino kaka, Moïse a kenaka et pas Jétro, a balaka Sephora, a zoni. Ce Moïse a libéraka, peuple en Zambe a kouta la moto. Yo le bio kouta li nan Zambe. Hein? Ta la ba djik na ba lopan, on a bino ba passer. Ba matériel. Ba escro bondo. Ba toa lo kouta au mona nanote. Ya auto beleli mvulus kimbango ya 1921 papa kimbango tozote ya peuple non baebi yote o baebi yo baeba tozali nzambe ya Afrika nzambe ya mabele wana uyaki pona biso okufa kipona biso omona ki passe pona biso biso ba auto ndimio pesa nga makasi bakoko na nga nyoso na 4 coins ya République ya Zaïre bolia kana ba tutite tango bakoko bakatana ki maboko Ba papa Lumbumba, ba Kasavu, ba Lumbumba, maréchal Mobutu, ba aki na table ronda, ba Rwande ba tuti, ba Zalakate, tata Rubero Zalakate, ya Moïse Nyarunga ba Zalakate, ya Bisegimana Zalakate. Lelo ba tuti ba yko bisabino, bololo ya Félix et tu la bisabino, ba Nyamulenge, ba Zabandeko, ba Bandeko no ba Luba, ya Bujimai, bino na ba Rwande, boza mama mongo tata mongo, bisote, Toko bengana na yona ba Rwande na bientôt là. Toko bengana yona ba Rwande tilolo. Toko bengana yona ba Rwande wana bientôt là. Okomona nengo okimambam. Yango bande kuna ngai. Makila ya papa Lumbumba ya Kasavu. Ya papa Maréchal Mobutu. Makila papa Djangenda Kisorokele Djalungana. Makila ya mama Kipa Vita na mama Nosanjo. Bope sanga makasi, makila papa bakanza na mama Noirite, bope sanga makasi, bakoko nanga bope sanga makasi, na linga bino mingi, pobo, botike la kinga mabele paradis terrestre, botike la nga le berceau de l'humanité, botike linga ba osea, mboko ezana ba osea, ba linga ba lake zo kauka, ba sesera sezo salema, mais pas la biso, vous le betara chaque jour. Lac Tumba mai plein, fleuve Zaï mai plein, lac Ampakunebila mai na mai, lac mai Ndombe plein, mai Akasai, lac Mukamba mai na mai, lac Kivu, lac Albert, lac Victoria, lac Tanganyika, Bandeko, Bolingi Nzambe asalanini, Balinga bazo bunda, babomi mosino, babomi mobali na yo. Poke po kome la motora masanga. Babomi bana na yo, obengi motora yaka tokende, nala melo fufu na mbise, ezabino ba diaspora, obo za complice. Mabelo anaya kagame te, mabelo anezaya ba Rwande te, bino tubo kota kawa, nakata bokoto boya kota ba komantere apapamba, boku kufa na ba mama na bino na bana na bino, bientôt la. Yango boko no tutalaka na botoroute bozo kufaka place o vano la mukala tongo bokei boko kufa awa na bitsoko koti na boko to TV oya kokuma bikoma kuma malédiction kulala bo elongine vimbi okasa Mohamed ala betra foreman na stade 20 mai bande konangai yango to pesi lokumu na makila dani boteti général ngwala paz na général bekazwa Général Mayala, Général Eluki Mongaundu, Sébastien Tito, Topesu Lokumu na Makila, Général Baumba, Baboma ba vena biswana, po ba o triomfe bazo buma, batuti. Colonel Mamadou Ndala, tolela ete, tomona ngo normal, antata Nzambe, ngana okufa liwa bata mokilite, ngana okufa liwa ya ba traître te. Ba Mamadou Ndala ba boma e kakaboye. Ba toa bo sanaye. Ah. Bo méchant.
Bwa mecha. Bwimilie mamadunda la kandengwana. Baboma na kagam. Eleka. Barubera bazona. Babenga ba mamadunda la bakata e kingo. Bakose ambiskat. Baboma e kabwe. Ba general. Oya biso. Oya mbuza mabe. Lumbumba baboma e kabwe. Peuple atikala jamais komanu. Biso to zwambo kona bokomona. Bokomona ba journée ba Lumbumba na ba Kasavubu ba Mobutu nenge kozala e kozala somo il fait ba tanga ba kombo ya ba martyr tout na ba gardien na ba premier tina likolo bokomona makambo to sa tozoya to ko libérer mboka tozoya bande ko langai to vandi bwe ba Rwandais to le la kakaka. Ba Union européenne mouté soutenir Hernani France na ba Union européenne ba passé 20 millions de dollars. France a bimisi 12 millions de dollars à passer Turquie. Mais place bazo pompé kolba tiranium cuivre 15 millions de morts nana occupé. Nana kotuna. Diaspora vandi. Diaspora Europe ba vandi. Peuple ya ndengeni ni mama Eunice Bash. Elle, la fleur du jour. La femme intelligente. Bande Konangai. Baza ko exterminer peuple. Tozo mona. Biso tout na ba téléphone na biso. Makile tondia. Bibembe na bibembe. Pe ba tout bazo mona ngo normal. Yangwana bande Konangai. Makila ya Monseigneur Katariko. Ya Rosimu Kenchimanga. Toko lela. Barosimu kechi mangana na mikuwa, tuko kundele plasa zara, tuko sale le grand mozole, le kina mga ya kufa zo bundana, na liwa le peple gani. Akufeli yona ye, Rosimu kechi manga. Therese Kapanga le reke boloko loko. Floribert Chebeya, John Yumba bomaye na nko. John Yumbi, abengiye, akekuna, bache chase na kingo, liwa ya pasi. Baboma Florbe Tchebeya, liwa ya passe. Na frère nanga fidèle bazana. Baboma bango nanko, likolo na bino oyo, bo tekimboka, obo zansi ma ba failu, ba Jean-Pierre Bemba, bo kokufa ma bebino tu. Bozo souteni, ba compagnateur, bozo souteni ba traite, oba ni ma basala, gouvernement. Talen bobenga, gouvernement bino. Pour ça, la fusion na ba Rwandais, ba Tutsi, na ba Ougandais, plus de 500 généraux, ya ba Rwandais, ba Ougandais, ba na katia armé. Au moment de Félix et Tino, là, on sera ba théâtre. Ah, on sera ba théâtre. Azo Tambolaka. Ah, on sera ba théâtre. Théâtre de chez nous. Ya ebale mondial, na ba Inga, na ba Mama Monoko, na ba Mama Mabele. Théâtre, na ba mama linga. Mabele, ozo sa théâtre. Okelo ko zwa pouvoir sans pouvoir. Pour lobo son avion, na kata avion, bokere la Brazzaville, beaucoup ta via République elle, na Angola via République elle. Mais oya ye ba zoto soma, na mbongo ayona ye. Bato bazo tala ekaka. Bato bazo tala ye. Ya ona bande ko langai, bana goma, bana butembo beni. Botelema, bana ya Uvira Bukavu, Ozaï Kisangani, bajeni ya Kindu, ya Equateur, ya Bazaï Bandundu, ya Katanga na Shaba, bobima na sima ba politisye wana, bobima sima na bango, bo lâche bango, to komi na taille ya libération, ba kinoana ba kinoise, bolongo la père, bolongo la kobanga, to sauve mboka na biso. Zamba benir biso, après ce soir, colbat, cuivre, pétrole, diamant, diamant ya miba, il est qui diamant ya Botswana. Mais t'as la nouvelle Botswana et ton ami, na diamant na bango ba taya kepa na bango. Mais t'as la bino, t'as la bougimai, molili mboka bandoki, zela izate, ba sutukela kata masango ba zo sutukela. Tala batu ba soutenir depuis ba koko ba salamboka batu ba ata mobuta ngazala ki mabe na bujima batu ba baba no wela masangu ndengiona
Likola masamu. Likola masamu. Bane bozo ba video. Oya komande so ya ba mama de boulone. Bo panjango mokin mouba. Bozo ba email. Bo benga benga benga. Bo sala travail. Yangona bande konangay. Biso touza déterminé. Pona kouya. Kolobelabino vérité. Kolobelabino vérité. Toko ni mambo kanabiso. Ekendete. Na pesimbote e pa ya petit Moïse boketu lo ngombolo mbote na mama Didier suta mabolongo inda mbote na Maruis ba inde na Paris kumbele kele ngibona wakabokeka Maruis ba inde na pesimbote elongona libota nyoso Maruis ba inde na pesimbote na honorable Alembo ya mama Magimbo yo na Mekelen na pesimbote na JJ Jeanette Mafumba mbote no angwana mama Pauline Banche na pension bote, mama Vero Kelani, lève-toi les marches. Mave, mama Anna, na pensi mama Lydie 2000, na pensi mama Bibi, mama Mbizo, na pensi mama Mungala na Lyon, ma Mungala na Lyon bote, nongola merci na vidéo, osala kitoko, merci na mama Debulone, Debulone TV, petit sœur propre, donc, bo continue bitumba wana, bo obinu mutu boza ma mama, boza na vision, ya kubunde la mboka, bo lembate, bo landa batu, te ba distraire bino te, bino ba ebotikali, bo kontine mobilisation tina suka. Toko ganye pe toko zonga mboka, moto moka okufa wate. Na pesi mbote na general bon mabata, petit frère, propre general bon mabata, merci beaucoup. Na pesi mbote na akse niwa, bo zane ebele, pe Blaise Landala, bino tu bo tinda ba email, botina ba email, botina ba email na Zenith, botina ba email na préfecture ya Paris et pas maire à Paris, botina ba email, tu gagner bitumbo pe, tu zo gagner bitumbo ou bientôt là. Po nyo se monani polele, likambo kota, wayambo, okosi, wem, makambo bolbandor ba nakosi, yangoti. Hein? Abetata, M23 ta lisa si mon kote. Abetata 1, 23, lisa, c'est mon côté. Abetata 1, 23, lisa, c'est mon côté. Limbonde zanga bicarbonate. Bande kolangaye, tout ça, on a pour la dénoncer. Tout ça, dénoncer. Makamoto, et zo le kanambo, kanabiso, moto, abang sabinote. Tout ça, on a pour l'amino, l'imbondo et zanga bicarbonate, il fait tout dénoncer, tina souka. Tout ça, l'oembo. Oh, yo, toko tina vie sociale na bango, banda 25 ans, bilan, yaba occupant, naba accompagnateur, peuple zaïrois, Félix et Tino, l'imbondo et zanga bicarbonate, au tchaki tembe, au moli le long, Uganda na Rwanda, Babotoli, Bunagana, mais jamais ma belle Nabiso est kokende. Peuple Zoki Morangye, Naba Kobnetsa ya Lokuta, Nama Kamboya Lokuta, Leloto Suki wa Piba Ukipae.
Tout d'abord, la kiba policière, n'aïmoko na landa, olobi okopesa bango,
basoda bo sangala na peuple bo bomelanga na lo limbondo ezanga bicarbonate o ya sa figira o ba rwande ba tutu ba sala pacha e wana et puis o ke bo sala la biso et soit disant état de siège ou bien état de kitikwala ou bien motalaka o komisi plus de 3000 morts irresponsables limbondo ezanga bicarbonate. Motomo kazana pouvoir te mouyibi bakabwana na kagamete bakabwana na Museveni te na barubero baza esika moko asakali na bina zo sakana motomo ko libumumurai okasa hipopotama zo mera mai na lake salongoso na lake nini wana motomo ko lokuta famille tiseke di famille a malédiction bande kunangai o ezali taya bobanga mutu mokote mabelo aneza ya biso mabelo aneza ya batuti na ba Uganda te na ba Kenya te yango tsuki president ya Dar es Salaam ya kuyambuka mba benga nini ya mboka na kuna suite Dar es Salaam afinga bia za mutadi boma amona nanu mutadi boma boyete president ya Tanzania a fingie mabe mama wana fingie abi moto moko a liboma tala ni bazo fingae azo kenati na bakombolo kuna ako lukakana azo lelaka na kobunda te nga na kobunda na ngate yo peuple wana baza be esclave ya ona ebisi mino ke aza na pouvoir te azo dirije rien bande kuna ngai totelema il dirige rien mon amoubali wana bande kurangai na zwebu sabino makambo ya solo ba rwande bazawana akolongola bangote akolongola bangote bakolongwa wana te bazali wana batuti bazawana bande kunangai papa ngonda lubanga na bisoni bokwelae papa ngonda na chana na avala cha imi na sonan. Papa ngonda rubaki bo kwela e. Bo kanga e bo plonge. Papa ngonda rubaki tu kanone estrea papa ngonda. Mission veni chaje na wezali misato. Mission le ya liboso ezali ko blanchir occupation. Mission de Yamibale et Zali pour endormir le peuple congolais pour que mission Yamisato a légalisé l'occupation et la balkanisation du Congo. Bobo Sarate retenu trois missions en ce qui stoppé et attenté l'obi pour qu'on m'y rappelle que a honoré Manaïb Sarakazena trois missions Yahweh et accomplir. Nous devons stopper ce garçon. C'est notre fils. C'est notre frère, nous devons le stopper. Et c'est le colomoni, moi, il y a Ibi, livré en Dakwazo, nous va qu'il y a pour brader en haut, pour sauter les colonnes, pour simuler, pour plaquer au sol. C'est ce que nous devons faire avec Félix. Bandeko, ok, mission,
akokisi makambo bozomona na badil atuna ki ba papier mosusu ezate asina rakabi sinya sinya hein ake na Kenya Nairobi ako sinye baya donc makambo salaka ayebite mutaliboma na ebisino Felix Etino lo mutaliboma numero 00 bandeko tobi mana balabala tobi ngana mwana mobali wana bandeko miso mosusu ezate armé na ekuna ba soda bazo kurate ba kimi ba pem bazo kanga bango ba soda ba kimi bolanda ba kuka ko s'affronter na ba M23 mais is a mawa pona nini ba soda na 4 mois impayé ba ila ka bango madesu na loso na 22 heures balamba dans l'état bazo bunda tu ba soda na ba kebu ba ba soda ya ba rwandais o bazara kati armé na bino ba bengi Kagame ba na position ba beti bango masasi ba kufi bazo boma bango ndenge wana bande konanga koma tokoyi konima mboka na biso aboyi ekoma na niveau wana tozomo na biso tu mboka na biso alokumu ekoma na niveau wana bande konanga ekoma na niveau wana tola na nano hymne national na biso ya lokumu o mokili banga ka biso mokili respecta ka biso tola nango Mobuta zalaka vivant. Okaka mabele moka mboka bazwi. Banyamulengi babio minembe komi komine. Bande kulangaye. Oeza grande humiliation. Nous sommes humiliés le peuple dédié. Nous sommes humiliés. Bande kulangaye. Maréchal Mobutu. Na mabe na ena malam nae. Babo mabiso 15 millions de morts. Lika mbalukaka neba estremine peuple wana. Kagame on a aliki même Rodolphe Hitler hein 15 millions de morts bande kulanga bozala ta gentil peuple hein mutu moko bona mo seveni hein balobi ba kotika mboka na biso te ba depuis peu ba ekor ba vandi 27 ans ba komi ba milliardaire balobi ba kotika ba tuti balobi ba kotika ngote mais biso ba kolomboka tozotala bat bototoni ya mboka toko me esclave ya batutsi ya ba Kenya ba Burundi ba Uganda ba ndoko est-ce que tous abattu est-ce que tous abattu hein est-ce que tous o comprendre ça si ya mokili ndenge zokende nazolo bana yona ye etula oyo hein nazolo bana yo moto zo talanga talanga boza bitula hein bondi mimbo kete kama Boni mimbo kekende. Ba osele la bino, politiki na kata boumbu. Politiki na kata esclavage. Bande konangaye. Bazo meme la bino ba distraction. To lo bana monokonini, na lo bana monokonini. Po bo comprendre. Na lo bana monokonini peplo yo. Hein? Bande konangaye. Na lo bana monokonini. Suko ba lingwa meba ili bino, arulma, awa na Belgique. Bate bambongo, so ok la kusarole, osarole, ba penso 50 euros. Ba penso 50 euros, awana pa, awana Belgique. Félix étudiant ako kabamboka. Mais bato bazo kene kuna, kabande kuna baluba.
to bazo comprendre rien kende kuna bango ana kanambe mutapesa e pouvoir sans pouvoir wana na bobe minaku na banemi na ba dano kumuna na Alexita mwamba na ba kagame ba simbisa e touche yepe a komi tourna e a sali tribalisme a sali secession na sentir na e na ba bo atika baluba seni na bino baluba bakadima ba mutombo bangoi baluba na baluba na katia seni na bino bande kulangai aluka kena bazai alongoli ba gouverneur tu ati bangoka baluba bande kulangai mboka nino bateka kama bile bo ibsanga bo vani na France na Suisse na Allemagne na Belgique mboka ni bateka kama bile pa ba étranger boye bisangai ata bino moko bande konangai o bozo comprendre te mboka nini batonga yango te bayaka mobutu dictateur ifa kende mobutu critiquer c'est bon mais travailler boko satanze la te o mobutu kuta tikagi na 32 ans nae atikake loko mutu ya unité tata moko ma ekolo moko tebayi makambo to ba bangala ba congo ote na moro biso ekika bazairwa so kebo na Brazzaville bazobenga biso na bazairwa na Angola bazairens talandengi ba panzi bino na mulubo ya Felix Tshilolo libumu mulayo lokasa ngubu azo bota bana mibale na zelo bande kulangai tala place ba memi bino tala place bazo panza bino bozo mona o tozo sala rolma tozo kene na belection ya wapi belection nini na kata esclavage imperium sécurité ya bino boku tuna sécurité te ba sécurisa kabino te bokomi peuple nomade bokomi bajita bokomi perdi ba abandona mboka la sa fait longtemps bofingaka mobutu dictateur mobutu atika kipe bino boye bopandi o 26 provinces bokoko gérer mboka bokoki na ba 26 provinces na bino wapi aéroport wapi hôpital zele zate eta batye bino tribu na tribu alibobundaka bowelaka mabele batye mwa bambongo alibokomo kata na bakingo bande konangai eske bozo comprendre te mobutu atikaki kimia mobutu atikaki ini bolobaki batike na bino mboka soko Kagame na Museveni bayeko vande la bino ya homu zero la Désiré Kabila benganaka bango na nonatu bakinwa batelemaka bakinwa botelema bakino ife botelema to bengana ba Rwanda wana bakino botelema to kamaka munene Maréchal Mobutu atikira kabiso testama avenir ambokana lelonga na sali par nanga nazo continuer par nanga na za internet te boyebi mais eta ke boza ko saisir te eta ke boza ko comprendre te bino tu bona poto bozo comprendre te lelo poto na tongo pe ko pete bo mindu ke zo beta partout covid e kota biso banda kwa ezala ke zo tambola awa omona mutu na zela te somo ezala ki somo bibembe na bime ofa na bobenge mutu akufi obenga mutu akufi mais bo comprendre yango te diaspora comprendre diaspora zokisu na buzoberi ona benga bakizengisien ba buzobisien bokomisu na ba buzobisien bele okasaboti na liwa ya bande kote bato boni bakufi na covid ao bibembe boni bande kurangai ya mwana toka makamuni mkondo mobutu atikela kibiso okuyoka bote ngai bato nyonso bakufaki na maboko na yo bakobima bote ngai mboka ekokoma bwe bote ngai okozwa mbongo mingi citoyen militant ezali eloko nini balobi yango na lopoto demagogie kobulungisa bino motu na makambo ya lokuta
ndenge na lobaka mikolo miso tango inso na lopoto na lobaka boui. La jeunesse c'est le Zaïr de demain. La jeunesse c'est l'avenir. Et ni koloba. Lokola na telemi na bandaki mosala oyo suki nyonso mwindo lelo suki pembe lobi na kri. Mboko na maboko na nani? Na maboko ya jeunesse. Bino jeunesse botia na mutubwe. Na Zaïr banda 1965. Tolingi nini? Attends, la ligne Zala, Ozala, Kimia. Le Zaïr dans sa diversité. Et Ningi Kouloba, Outina Ozaïr, Outina Kiv, Outina Chab, la Kassé orientale, Kassé occidentale, Bandundu, Bazaïr, Équateur, Obotamana Kinshasa, Ozali Nani, Ozali Zaïroa. Olongui na Kinshasa, Okaina Équateur, Ozaï Namboka Nayo. Olongui na Ozaï, Okaina Bazaï, Ozaï Namboka Nayo. Boyo balingi lisusu kotia biso na makambo ya tribalisme bolobi la bango bino jeunesse non et na okaki mokonzi na bino a répété makambo nga na lobaka non elingi koloba non tolingi nini tolingi Zaïr liboke moko lisanga moko tata bo mama bo Ekolobo, parti bo, bokonzi bo. Bandeko, oki leader, oki leader tanga zalaki na bomoi. Tala bajwana, abunda bitumba na katre ko ya mboka wana, po atia biso na kimia. Maréchal Mobutu, Abunda Bitumba, Nabo Occident, Maréchal a coupé l'Afrique. Traning a kata, a kata, na 1973, a kati relation, na Israël, du couleur ba pays arabe. A libéré Angola, a libéré Zambie, Bamboke, Bélé, ba Namibie, a bimisa Mandela. Nana Kenegi na Goma, ta ou Mandela bimi prison, na yaki na vio moko, na Mandela. Bande kurangai. Mobutu sala grand travail. Mobutu sala ki esprit. Eh? Bako serema, yango biso bata malamu, babundi sara biso kaka. Biso batoto, toza ba nationaliste, o tozo linga mabelo, eti karana maboko na biso. Bande ko. Mobutu dictateur, Mobutu salaboui, Mobutu tika ki pe, bo détruire pe, bo détruire kimia, bo préféré, bo koma ba esclave ya Kagame na Museveni. Bulungoli moto abate la gibino, moto apresa bino ata maya pamba, akabaki mai, maya nengyona, ele ki ata maya asma, to kola ki na maya réside zo. Obeti bali bo meme na mbandaka toke la maya robinet obeti balo kimo fungoli popo meli ami bite moto apesi mino mai boboye moto asali mino motsala apesa mino mwinda asali premier barrage na mokili mobimba barrage ya inga combien de millions de millions et tozo pesa Brazzaville courant Angola, Zambie, Afrique du Sud, ba Japon, ba pays belé, combien de millions? Bino mo bwana kurate. Ponga kase tango bondimi Kagame na Museveni na ri di politique na ba Baruberwa, na ba Moïse, bobete la Baruberwa maboko étranger, mais bozoni ngabo bomangai. Bino! Hein? Bino! Ba congolais, ba con Ba Congolais, ba esclaves ya ba Rwandais. Boza ba esclaves ya ba Tutsi bino ba oyo. Ba esclaves ya ba Martin Fayulu. Ba esclaves ya ba Jean-Pierre Bemba na ba Moïse Katumbi. Ba esclaves ba la misala ya Kagame na Museveni. Mobutu dictateur Katumbi tala otiaka ba mbongo na po Kagame ya. Voilà les conséquences. Ta la famille Tshisekedi. Tshisekedi akenati na Kisangani na défilé ya ba Rwanda avana na tribune.
mobutu akenda ole yango mwana no mokwa bomio na mwasi nayo oyebakiteke bana no mai malata na na Felix baki na complice na mission pa ba Rwanda trande ba boma Etienne Tshisekedi me baluba bazo comprendre te ba ba ngoma mona ka akotonga pe bujima ite malédiction zakara so apesi motota mbongo motwa kimi akena apesi ka bako kima tina suka 4 ans otonga ta village moko ya yote ata ndako place ko no vanda te bandeko ezote ya binote eh ezote ya binote mobuta tikela kibiso pe mobuta tikela bai bisabizo nga kase ba otongira bino ba stade partout bazo ya kab na ba kagame na ba rubero na ba monseven ba aga ka ko fete na stade kamanyola na ba papi ba mutu bai dictateur atikata monima o bona ke oyo maréchal Mobutu dictateur atiki o bo bano finga batima ya palais du peuple bino tu bokoma ko ronfler kuna bokoma ko imba banjembo eh talabino bandokyo yo bizimakara olali no hotel Beatrice o ezala CCZ yo mototonya ona na baruberwa mais mototonya o maréchal Mobutu intercontinental maréchal Mobutu eh na kasa boku sala ba pont na moni na gabo so na mboka nini basali pont moko modele ezali na kulaksa bino baninga bazo sala misala ya minene metala bino bokomo ka banyama boyebi lisusu eloko ni bosala te bokomi faible peuple moko akomi faible a ebite bazo benda ka bino kaka boy yaka tubandi bapolo na 2006 bapesa bino bapolo 2011 bapesa bino bapolo na ba biere bomatse bango ba banderol 2018 ya 2017 ba pesa bino ba polo suko bazo pesa bino su ba polo na 2023 tala peuple yo eh tala peuple yo tala place ba meme bino bandeko moto ya boto la mboka roi ya mboka na bino ye mikoso moto moko mikoso aibisi ba anglais ba belge ba français ba américain na ko boto la mboka wana na ebi bakozo ba leader na bangwana ba leader te baza mure ya sex to pesa bango ka ba jeep na ba mbongo eh ba ku calmer ba elo kote ba osale elo kote oh baba to ba lula bisengo tala moto yo girafe aye aboto limboka ba pesi hippopotame oyo apesi pouvoir sans pouvoir hippopotame mabibo pesa ngai na konyate la bango ona ba peuple bo pesa ngai mama Martha bibo bo pesa mwana na ngai ba kokate tokosakana na bango tala moto alokuta ya munene boye tala mo, na mona na libumweza la molai boite tala mutu munene ilungoka Idi Amin dada lokola sapato numero soki c'est canef bande kunangai kuma ba boye kukangama na ba bible boye kukama mboka ne kuzala libere na ba prière na bino ba prière yo moko kono simba kisi yo moko bo o yo na simba ki maji oh ya bisoni nakati osimba ikisi sibi koma liboma itali bisote koma liboma motafu itali bisote koma liboma itali bisote allo Moussa bonsoir bon mino. Ouais, là, ça, en direct. On a un message à repenser. Na mokili mou. Ok, j'en ai un message. Batou ba yoka. Ouais, Moussa, bonsoir.
Bonsoir, bonsoir, vieux Bokecho. Ovani na Kinshasa, bomba komino yo bombi. Bozola nangandenge bozana na Kinshasa. Pesa biso evolution. Ya makambo bino bozo vivre yango. Na katambo kawana. Situation zandenge ni Moussa. Mokilezo landa. Merci. Merci mingi, vieux Bokecho. Na bandi nanu ko félicité yo. Bitumba ozo sala eza bitumba ya bana mboka et toza na sima na yo biso nyo su peuple congolais surtout biso ba jeune toza na sima na yo parce que eza nde makambo ya mboka na makambo ya mboka il faut biso nyo toza la elongo moko toza la ini nde ko pesa biso force pona mboko ekene liboso to bima na sima ya batu l'avenir ya mboko eza na maboko ya biso ba jeune. Eza ba boku ya biso ba jeune to bima na bo umbo toza nango lelo est vieux eza ko kende plus de 10 villages eza lisusu na pouvoir na biso te na pouvoir ya ba congolais te et komi na kote mosusu vraiment eza soni na mboka o peuple eza ebele lelo le Congo est un grand pays o ba mboka nyoso ba pays voisins limitrophes. Ata pays moko et du kosagana bisote. Nous sommes plus de 80 millions de Congolais. Ce qu'il faut autant la bien, même sur le plan marché, on peut produire nos histoires nous-mêmes ici et bisomoko to consommer en groupe. Toza est belé. Omoni. Donc, ce sont des pays qui vont dépendre na biso. Mais le lot toza na gouvernement moko faible. Faible devant Bapaya. Bazo signé ba accord contre nature, contre biso. Toujours gagner de côté, mais bien quoi na? T'as la lelo makamba et assez au sarakuna. Donc et assez lelo est érigé mire, y a qu'au protéger bah rebelle ou na? Pour que FRDC attaque bah. Non, baza bah non, mais reste Moussa. Baza bah rebelle, baza bah tout, baza bah militaire y a Kagame, y a Museveni, y a Kenya, baza bah militaire y a Rubero, oh bozane na Kinshasa. Il y a Moïse, Nyarugabo, il y a Harry d'Hippolyte Kanambe. Baza pe ba militaire, il y a Félix et Tchilolo. Bango, baza ba rebelle te. Rebelle, ils ont été ngana yo. Wana baza ba occupant. Ba occupant. Yango. Yeah, malobomboka. Yango wana zolo ba baza ba occupant. Baza souteni na bamboka nyoswana. Na Kinshasa pe, batu ba Congolais moko, bazo soutenir batu wana. Tozana ba... quand est belé la présidence wana quand est belé belé ba coach la prison l'icône a biloko wana donc biso ba jende to ko libérer moko to banda ko sala sensibilisation moko makasi to zelate o élection unité to libérer na mboka et puis to banda sensibilisation ba commune ba différentes communes to sensibiliser ce que s'il faut to kouf parce les lots même les budgets ya mboka oyo. Et où t'as mingi na est, ceux qui côtoient na ikei, c'est finitôt qu'on souffrirait na Kinshasa, ma casse. Tout tika bandego na biso ya go mater bango moko babunda, tout tika bandego na biso bango moko to ya est babunda, tout zala elongo moko, tout bima na makambo ya tribalisme wana, qu'on soutenir moutou parce que il est ya kote nangayi, azande konangayi, tout tika eloko wana, tout tika biloko wana. Tous à la biso moko li bosso ya mboka to sauver to parler lo na France c'est lelo voir comment est-ce que ba jeune ba boycott réforme wana ya retraite pendant 4 ans bango ba boy 64 ans mais ba tunyo se baza libéré bango moko ba bimi na nzela bazo contraindre lo wana merci et lelo la Macronie est en bas lelo Macron a une puissance, il y a jeunesse, il y a française. Donc, Batouba libéré Kamboka, il y a un peuple. Surtout, ba jeune, tout ça est belé, tout est mêlé, Bangouna, Nyoswana, na Oya Kinshasa, Awa, na ba Oya Libanda, Bango, Nyosto, Yeli, Bango, tout est mêlé, Bango, pour Namboka, la Bissou, Kenny, les Bosso. Le lot, comme ba Umbu, Namboka, la Bissou, Moko. Le lot, ce que moni bien, Bakomine, oh Bakomine, y a Lix, y a Kinshasa. Ba Gombe, ba commune ya Kinta, et ça occupe le soutien ba Congolais, et belé, et ça ba étranger, ba sombi son banda, ba namboka ba komine, ba Kingasani, Sele, Maluku, pour la nine, tout mboka zé ako kende, tozo tala na misu, yo moko,
osali domaine moko na université mais olingi ozala wewa. Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Osali médecine okomi wewa. Ce n'est pas normal. Donc yo moko omi liberté. Yo moko omi liberté. Okotika na bongo. Donc tozala biso moko elongo moko combat français le loba telemi ba réforme na retraite biso peto telemi la. Moko eza kokende. Nous connaissons les gens au bazar à la base de l'Okwana, tout dit qu'à soutenir Bango, tout dit qu'à tribalisme, tout dit qu'à haine. Oh, tout le monde y a sali ma bête, tout pékissa. Oh, y a sali ma lame, tout l'anda. Yangwana, l'ingina l'ouba, tout ça, sensibilisation, mon co, dans toute la République. N'a c'est pas le loco, mon co, bazar organisé na, na côté à Maniema, pour la casse sensibilisation, mon tout n'y a soit à la informer, et l'okwana qui mboka eza, Nabitumba. Eza ya bango moko te bandeko la biso ya goma. Te le budget ou ta kakuna. C'est là où y a les minéraux. Beaucoup de minéraux et ou ta kakuna. Pour aller basse la kaba guerre ming ming na na kwangote. Mm. Ba yebi ba intérêt ba loka kakuna. Mm. Pour aller basse la kaba guerre ming ming na na isirote. Ba yebi biloko ou ta kande ming ming kuna. So ki ba privé biso ba kaboli biso na bandeko wana ya est. To souffrir awa et qu'on a la passe makasi pour nabiso le Congo restera un et indivisible comme le maréchal avait dit tout telemi la ba batuana tout tika parce que motopi ko pesa pe bango force et ça silence nabiso mais sur de telemi ni bango ba koza la contraint et le peuple va toujours triompher. En tout cas Moussa kan re to solola ki c'est ça le combo to tikali nango. Tous en attaque, comme esclaves à Chinois. Chinois ont été détails na grossis. Indien même chose. Les Libanais, les Niatribino, les West Africains, les Niatribino, les lots, est-ce que vous avez fait ma patate de l'eau Tongo? Hein? Tout défi, et comme monnaie courante. Et comme monnaie courante. Les lots, la sous-traitance, ils ont respecté. Imaginez, la loi n'existe. Mais mon payaye a nyate le bisou yango. Imaginez le lot. Le lot ambassade à Chine, ils ont fonctionné dans la RDC. Pour qu'un Congolais qui est de Chine, c'est un problème. Mais bango bazo ya a et pas la bisou. Mais bango ba peki si bisou tout qui n'est pas la bango. Ça c'est quel pays? C'est une honte. Et puis ba ye, ba piétiner la sous-traitance. Une loi, en tout cas c'est une honte. Tout ce qui est de le lot, bango ba bani kote kana ba détail. Omoni, c'est un problème. Les lots, les petits commerces, il n'y a plus de grands commerçants au Congo. Il n'y a plus de grands hommes d'affaires dans le Congo, dans le Congo. Et ça, c'est suspect. Donc, tout comme ça, c'est une pauvreté sévère. Moutouzang, même Lokakolia, même Tongo, même Ozotati, les taux sont à 100 francs comme problème. Donc, passe, il n'a pas. Depuis tozo tala tozo kende wapi tokotika la bana na biso bakoya na sima biso mboka nini tokotika bango nini bato bazo exploiter ba minerai na biso kuna parce que c'est la cas les minerais finissent un jour et aussi là et puis tant que tokotika la gana ba belé wana même pour faire l'agriculture et cause la passe ba bi plaçon minerai zala ki wandi ko exploiter même pour na bolo na iloko moko. Et qu'on a plus de 100 ans, bon, j'ai la 100 ans. Donc, ils ont exploité Bissot, et Bissot est appauvri, et puis tout est là. Tout est bien, Bango, parce qu'il y a quoi, il y a province, et ça passe, ma casse, bien. En tout cas, tout est élongé, moko, tout bon de l'amboka, tout libéré, yango, dans ma boucle, ya banguna, tout sauvé, mboka, mboka, ils ont menacé, nélo, parce qu'ils ont beaucoup fort, personne n'en parle. Personne n'en parle aux autres à la Gaboy. À Kinshasa, vraiment, tout est le Mélamboka, on est capitale. On est capitale Kinshasa, tout ça, sensibilisation collective et banana, on a Kinshasa, et puis tout descend dans ma province, tout ça, là, vraiment, bah, marche, mon makasi, tout libérer Mboko. La CPL qui ming vraiment à côté à Yagoma, on a vraiment comprendre, tout ce qui est bango, bango, mon côté, tout ça, bango, et longo, mon côté, tout ce qui est distraction, la distraction. Les lots natales, vraiment, en France, c'est un cap gagné. 2 millions. Victoire. 2 millions. Mais, na kisasa ba jeune, masanga, na betidia ba inikin, ista, bango tu ba koma complice. Hein? République n'existe pas.
L'État n'existe pas. Félix est une océan figurant. Il fait qu'on bombaye très vite. Il y a un ami qui est là, qui est là, qui est là, contact est commune par commune là, qui et toute façon, ma stratégie, ton surolango, lobby, na midi, bengangai, to continue, to za, ko sala tout, awa, pour na ko appuyer bino na niveau à Kinshasa. Il fait ko appuyer bino, ko kende ti na ba province, ko mobiliser. To, il fait avant to koma 2023, na, il fait to benga. So, qui ka Félix et Tino la koe, Roubero a ko kima, Moïse Nyarunga ba ko kima. Ba Rwanda ba touti ba ngomo to ba tewana ya te mil entre bino de prier bi sango za na Kinshasa Félix Etchilo la a créé société nin de po azawana ye bi sanga société nin bo za nango o ya créé ta moko ye bi sanga Musa et l'autre côté to sali o balobaka marche a rekilo do to zongi li sous na sima makasi plus de 10 ans to zongi na sima et l'autre côté vraiment, le régime, c'est décevant. Comment mon a bandé que l'on a mis en opposition, mais tant qu'on a le pouvoir, et l'autre côté, a été détruit le bisou, le zon qui s'habille sur la cima, ben a mort à tout élément. Congo, ils ont vraiment habillé son yonso. Tout élément, la bango, ils ont mon tout to bang et l'autre côté, hein, tout bunda bitumba ya lumumba. To bunda pour n'amboka yo to sauver avenir ya bana biso parce que surtout tiki yango boye e ko kinde bokeza ko kinde to bima to bima to bangelo ko mo kote to bima et puis to ko bima avant 2024 to ko bima et lo ko mo ko salema a to ko bima et to ko isa bango le peuple triomphe toujours c'est le peuple qui a le pouvoir et c'est le peuple qui prend le pouvoir to tika batwana te tout à la bangote, bazo sale loko mokote, ce sont les pions, bazaba pions, bazo sale loko mokote, ce sont les observateurs, bazo monaka loko afandi nae, bisonde ba victime, bango bazo gagne, il y a des détournements partout, bazo sale bana bango bandako, ni tous, mais biso touza ba victime, nous sommes pauvres, et ils continuent à nous appauvrir, et puis bazo te kamboka, to bima, tout bimato zala ilongo moko pour tout sauver mboka vraiment accepter les ming na couper sanga espace vie et loko wana vraiment tout et ça yo mobiliser kadenga na ebisa kio tous les bateaux bon et boza libre ya tout ça moto continuer na mobilisation ba batanji li matetele mba partout pour tout ko sauver mboka na biso. En tout cas merci beaucoup Moussa, merci beaucoup. Merci Ming, merci beaucoup. Merci. Bande Kobomoni Lelo, Bajen Nabiso, Bajen Nabiso, Tozo Sorwana Bango, Bajen Babi, Papo Zo Salamu Salamu Nene, Tokoki Koti Kayo Mokote, en tout cas vis-à-vis la situation actuelle, et ça qui s'est gravé. Donc, bah, ça, on continue, qu'on cause à ma gêne, à niveau à Kinshasa. Moi, je crois que, nous avons à côté d'Abisso. N'est-ce pas, nous, que, vérité, qu'on triomphe toujours. Bah, bon, que tu m'as dit, bélé, bah, pandani, bah, l'umbum, bah, m'as dit, bélé, bah, kimba, m'as dit, bélé. Toi, un banane, maman, JJ. Bonsoir, JJ. Jeannette Bafumba. Bonsoir. Oui, bonsoir, Yatouke, Nabisso, général de Gaulle. Bonsoir, Bande Wanara, Mios, Bazanaline. En tout cas, l'heure est grave, l'heure est très, très, très grave. Yatouke Nazo, ma question. Maman, merci au Koki qui a mobilisé maman pour la Bamakambo le 17 mars. Au Koki qui a fait sa bango, il y a téléphone, il y a toujours ça, comme ça, il y a un rôle nous a joué, mobilisé dans la maman, dans la jeune, dans la génération, dans la bino, qui a fait un peu de mal à l'administration, pour situation, tu as fait un peu ce qui t'a raté à l'essai. Donc, étant que biso as fait un peu de vérité, tu as fait un peu quelque chose pour te sauver, mboka na biso, malubombo kayo, Jeannette Mafumba. Ya tuke nanga merci, merci mingi na parole au pesinga bandeko nanga tous mobiliser bana mboka partout diaspora esika nyonso bozali l'heure est grave, l'heure est très grave et temps ya siko eza heure ya masekite eza heure ya distraction te moi na moi si oyo mobile natika la rabolumbu na ba TV
alingi ayaka ya ko pesa pesa bato ko kabela bato malédiction po il est écrit na Bible il est interdit na komuna lumbu ya mutu. C'est interdit, c'est strictement interdit. Et ça, malédiction. Puis, nous avons attiré l'attention à Montounio. C'est pas bien. C'est mauvais. C'est une malédiction. Et ça, exprimons au Landabino Nassima. Donc, Déborah, ce qui l'ouka, ce qui l'ouka, ce qui m'ouka, je ne sais rien, ce qui m'a je ne sais pas. En tout cas, yo, Montounio, ça l'a bien été. N'a évité ceux qui osent un monde nini, n'a évité ceux qui ont suivi l'arabe actualité, n'a évité ceux qui tu vis osa cloître un monde na yo, yaba distraction un monde na yo, zoba un monde na yo, yaba noki. Parce que s'il faut qu'on a une idée, qu'on programme concert, c'est-à-dire que osa noki, tu te rends pas compte, osa qu'on se rende compte t'es que monde des eaux bouger. Osa qu'on se rende compte t'es que Batubazana ba matanga, osa qu'on se rende compte t'es que il y a entre guillemets une troisième guerre mondiale qui arrive, qui est sous notre nez. Osa liboma, osa penda liboma, mutu ne sala raté. Yaka kobeta na parité mona. Na banzi, oyebi masola parité yo hein. Yo kama solo te yo yo Debora oh ceux qui le cala, ceux qui le cala, ceux qui m'cala, ceux qui dikaku. J'en sais rien. Yaka kobeta na Paris tout le monde attend dit ma cosa moi si bande konanga totelema l'heure est très grave bobenga partout pa numéro ezali tozo tina tina tozo pesa ngona nini na etano en tout cas appeler bon se manifester mais en masse bon se manifester en masse il faudrait que nakati ya préfecture ya police ya Paris bazala inonder na ba mail. Bah ça l'a inondé, bah ça submergé na ba appel, bah mais Makambo dans Makambo il y a fallu il peut pas, il y a la gare de Lyon et Zika moto et Pela moto donc et si là non noté, il faut tout rappeler bango. Vous leur dites. OK ma soeur Milaïté, dites-leur que s'ils ne se souviennent pas ce bazar qu'on se rappelait, ils n'ont qu'à se souvenir que la gare de Lyon avait pété, que la gare de Lyon avait pris feu, dont on sait la bango barbecue géant, dont on sait tomber la bango penza zénith toi nandenga kitoko. L'heure est grave, toza na katama s'est quitté, l'heure est grave et puis toza a besoin pe mon toi au sexe ça veut sauter. Déborah, souka kotozali. Koko manon kutu parité. Koko ma parité parce que hormis les gens qui battent au sa marche na Paris bisous ko toya otumba rends-toi compte non ceux qui ozo ya opesa sou musala na ba CRS opesa musala ba mbila mama yaka toko se prisabino yaka on attend que ça non toze la en ce moment toza chaud yosiko loko toza déjà est bien échauffé yosiko ya resko to si sa masolo yaka bande ko langa numéro ezala en tout cas bobenga tout se manifester bokoma ba mail ba lien ezali il suffit de cliquer na likola lien okokota directement na katia site ya Zénith et là au sali pour koma ba phrase ebele te bolo bana mon kake concert ya mona kingandi le 17 mars pour Déborah Lika le ceux qui luka la ceux qui muka la ceux qui lika ou je ne sais quoi to boyango sinon le Zénith prendra feu point. Comme à la gare de Lyon, la façon dont la gare avait pris feu, on mettra le feu. On va faire un barbecue géant. Le comme Ali les Ali, donc faut tout tiens moto, faut tout se réchauffer et au salabi so bien. Voilà. Donc pas numéro les Ali, numéro à préfecture il y a Moana, Nazopé ça. Donc 00331 42 76 42 76. Numéro Monsieur Cézali. Il y a préfecture toujours, 00331-53-71-48-63. La Bandeli, 00331-53-71-48-63. Il y a mon sous-sous, 00331-53-71-32-94. Tico, numéro mon sousou, il y a salle, il y a mairie, Ezali, 00331-42-76-42-76.
Moussousou, ezali 00331-53-71-48-63. Nabandeli, 00331-53-71-48-63. Yamoussou, Yami Balé, ezali 00331-53-71-32-94. Voilà. En tout cas, Bandeko, tout se manifester et belé. Ndeko, nanga ou tiko benga siko, papa na sepeli makasi. Na sepeli makasi, il y a une chose, il faut que bango. C'est un peuple qui se libère. Un peuple doit se libérer. C'est-à-dire, biso moko banakin, il faut que bo telema. Banakin, boko zala bouete, bazo ya koyi, biso moka, bazo sala, biso n'importe quoi, bako accessi, bino bako bote, bino ma marché. Et vous êtes là, bozo lela. Et ça, normalité. Boza ba mama, boza mi bali, boza ba papa. Il faudrait que bo telema. Vous devez vous battre. Moutou moko, en fait, libération, ayez l'arabie son apetete. La libération, ça s'arrache. Babotou la kayango. Libération, on a la boîte au fandi et comme il est en nom. Il faut ôter les mots bunda. Il faut se battre pour arracher liberté na yo. Batouana bazo ya bazo kamatela biso ba marché nyoso. Maman koki kote ka elo kote. O koki kosa le loko moko boete. Ba institut nyoso tout. Ezaka ka bapaya. Ata autochtone moko azane loko moko ya konkote. C'est fait exprès. But na bango eza pour ba anéantir bino. Et vous êtes là. Bonjour, c'est les locaux mon côté. Ce n'est pas normal, Banakin. Banakin, bon s'inspirer à tana makambo ezo le kana Paris bande konangai. Inspirez-vous de Paris. Paris ezo pe la miko ba weekend. En tout cas, là jeudi, ce jeudi-ci, jeudi à lobby, awa grève eza sous ma casse na kati à Paris. Pourquoi? Parce que les gens disent non. Bango au moins bali akana tomo na midi na pokwa mais na kisa ça non ba kenenge misala mais na kisa ça non bazo bote ba mama ba marché ba mama mama soka sa mo ka mo elo kuna kote ka muke azote ke na ba kuyera loso ezala ka wapi bandeko nanga c'est du jamais vu hein tomo nango wapi bana kin nangai bo tomo nango wapi c'est du jamais vu tote les mains. Tout est les matoubou de l'amboka, il faut se lever. Un peuple se libère tout seul, bande konangaï. Moutoko ou tate kebwe, asalibwe. Non, quand il. Soki bangomro, ata ba nani ba na international awa, bango nyonso, soki ba monike, peuple wane telimi, bako tremble, ils vont trembler. Puisque yangonde ba ozela, si vous êtes endormi, ça les arrange, vous devez pas vous endormir. Il faut botter les mains, vous devez crier et dire non, stop. Bozala batou, avec un langage d'homme, bozala ba mama, avec un vrai langage, oye pinza, et ezoutou na kata ba triple. Vous devez vous lever et vous battre. Voilà. Il y a tout qui est l'élo. Merci, Djedje, Jeannette et Mafumba. Maman et peuple Mokonzi, Yabolingo. Merci beaucoup, maman. Nzambe a suivi l'amour pour la nation. Nzambe a suivi Yango. Tous les années, nous sommes déterminés pour nous libérer le cannabis. Yango, tous les années, moi, na oyo, Deborah Lukala. Yeba yango ke bande kuna ka ndenge mama Jeannette auto kopesa numéro ya Zenith wana to kopesa ngo lisusu na kolexa video pona koloba lisusu bande kuna ngai totelema pona distraction toza na ta ya distraction boko to lere grave diaspora ini ba combattant fantôme Boye bakendo kia mwana mwoso Deborah Lukalu, so Lukala, so omobali na atikala ki mutakala, azobeta na France le 17 mars. Awa na poto etake mboka la miso makile zotanga, toboya makama miziki wana. Nazo pesa bino numero ya Zenith, 0033-144-52-54-56. Ona numero ya Zenith. 0033-144-52-54-56. Numéro ya préfecture ya Paris. 0033-142-76-42-76. Numéro le sous ya préfecture ya Paris. 0033-153-71-48-63. Numéro le sous ya préfecture. 0033
153 71 32 94. Bandekolanga 0033 153 71 32 94. Bandeko bobenga bobenga mo Bandeko, c'est ça le travail to sali pour mututu azwa mokili mobimba na États-Unis na France bana mboka obo telemi bozo bozo ba email wana na lelo journée mobimba na partager ba vidéo o ba mama de Brunei ba sala ki ba commander eso na tena ba email oyo na pandi yango partout et permettre biso toko kako telema pour na sauver ma belle na biso bande konangai tozali wana pour na délivrance ya peuple na biso tozali wana pour na lisekite bande konangai totelema pour na to sauver mboka na biso to kosolwa pe na moto na biso azakuna na Paris yende aosenga je crois semaine azo comme la préfecture de Paris a comme la pe Zénith bande ko bobima ebele mboka makila eza kutanga makila ya bande ko na biso eza kutanga bande ko na ngai toza na ta ya distraction te toza na ta ya kubundela mabele na biso pe ko sauver mboka na biso bitumbo ezo senga effort ya mutu nyoso bitumbo eza ko senga biso tu bana mboka totelema pona to sauver mboka na biso bande ko na ngai je crois to komi 23h12 merci beaucoup na bino nyoso merci na bon mabata Janet Mafumba merci na mama Mungala merci na mama de Boulonnais merci na Pauline Bange merci na mama Lidi bino tout ba diaspora na quatre coins ya planète le lot tout ça tout ba vidéo belé ya mobilisation na kata Bokoto TV JJ merci beaucoup bino tout na travail tozo sala to kolembate mobilisation générale jusqu'à to s'affronter na mona wana parce que tobi sai bango awa na basala minene ekolekate pe ekolekakate merci beaucoup na bino nyoso bande konangai bonandi biso na katia Bokoto merci de kinanga na katia Kinshasa n'intervention no kitoko tous ensemble, tous à mobiliser, peu ma gêne, nasse, que toko kako bengana, ton a besoin ya soulèvement, ton a besoin révolution. Na niveau ba Rwanda, ba Zaliona, il fait révolution, et ça les ba numéro angwana, maman Jeannette Mafumba, azako tambou sayango, merci beaucoup, tokutani lobby, na 21h30, na Bokoto TV, Botukala Malam.